monde Elengi Peter Baku Eska monde Elengi Ibana Chana Eska monde Elengi Irano Kiala Eska monde Elengi télévision. Puisque nous toujours confiance l'émission congolais à solo présentée par Ivana Chandala Diva de la presse. Bon comprendre que les lots tous sous la base il y a UDPS na parlementaire debout des bonhommes et pas iwapi ba imboka baza kosala ndenge basala kaka toujours boye beli bango pena makambo yo banda UDPS ezala tozaka toujours wana pona ko assister bango et surtout kotuna bango maye matali lisanga ya UDPS. Merci vraiment pour la confiance na bino to pesa na matoi na maloba oyo ba imboka baza koloba bongo tozongela bino sima. Merci. Aussi, tu sali une année au pot. Avec 3 mois au pot. Comme on a le beau kanga base. Yangonde to yebi sikaboy. Une année au pouvoir éco. Aussi, tu tamboli maka. Tu bundi pe maka. Il faut tout le monde se réaler. Bakumbata bakote misa. Il faut bayebi sabiso. Et l'autre ils ont empêché bakumbata bakote misa. Soki bayebi biso biso tokozwa biso moko en charge puisque papa est dans lobby, prenez-vous en charge yango nde biso totelemi. Kabuya aza ennemi na biso te, Kabuya aza ndeko na bi aza collaborateur na bi soki epa na biso na UDPS soki otamboli na ndenge biso tolingi toza na yo ensemble soki okomi kosala makambo na intérêt na yo moko okomi mbala moko adversaire na bi toyebisi yo olo eloko tozosenga na monsieur Augustin ezake azonga na nzela asalela biso politique ya hypocrisie bisika mabe ezali ayebisa biso ezama bisika malamu ezali ayebisa biso ezama soki blocage ezali ayebisa biso na bato oyo bazoblo biso moko tosozwa en charge. Alors message à suka tozoyebisa ye ke no na likambo oyo etali makambo esalemi na famille na biso tozoyebisa ye alongwela biso bapoli puisque soki alongoli bapolisier te bamosusu bakozonga ya kozo biso atikela biso parlement na biso debout lipole tosala baparlement na biso ndenge tosalaka yango na 10e. Alors toboyi visite ya bapolisier wana ezalaki makambo. D'ailleurs kutu ça n'exprime pas la démocratie. Démocratie elingi koloba peuple peut revendiquer. Alors policier tomoni bapolisier bakomi kobwaka biso mabanga bapolisier bakomi bakomba tozoyebisa bango bake UDPS viva. Alors ndenge toza wana toza ennemi ya muntu te tolingi te bato bakota na makambo na biso ya famille politique na biso UDPS toyebi ke un jour tokofanda sur la table tokosolola elo mpona kotrouve soli tombola loboko kanga base. Alors ndeko Augustin Kabuya toza ennemi na yo te tozolinga kokoya na yo te mais tozolinga intérêt général. Soki eza likambo ya kosepela bato nyonso basepe puisque na ntango ya kolela biso nyonso tolela. Alors lokola eza na ntango ya kosepela bato nyonso basepe alors ndenge eza boye toza déjà une année na 4 mois tolingi lisusu bapromese yaka oyebisa biso ke non 250 combattants 100 combattants ya parlement debout tel ya cellule tel bakotimisa nde tokozela ata bakozwa biso nyonso te mais bazwa quand même tomona quand même bilembo yake bazwi bato na misa. Alors yango nde kosepelisa biso dede tozoyebisa yo boye ezalaka na bakombata ya 100 jours na bakombata ya kala statut ezo reconnaître yango te statut ezo reconnaître mutu nyonso oyo azokota na UDPS quel que soit durée na ye akomi mbala moko membre ya ye toyebi bakombata ya kala na bakombata ya sika au moins ke soki yo oyebisi biso article oyo elobi mais biso toyebi kaka mutu nyonso oyo akei kokota na UDPS aza komba. Alors makambo oyo toyokaki yake no bakombata ya kala nde basi bazwi misala bakombata ya 100 jours awa kombata ya 100 jours aza UDPS viva puisque okobenga lelo moto kombata ya 100 jours lobi kuna na 2023 kombata ya 100 jours wana nde okozwa ye akende kovo. Alors tolingi makambo wana tolingi division na kati ya parti
IDPS viva. Tombola loboko kangabaz. Tombola loboko kangabaz. Kabila Kanambe Hippolyte. Puisque kombo na ye Hippolyte Kana. Muta yebisa biso papa Etienne Tshisekedi wa mulu. Ayebisa biso petit wana aza congolais te. Azalaki mwana ya camarade ya Mzee Laurent Désiré Kabila. Soki ya solo yo ozalaka congolais. Bino boza mapa. Mzee aza mulubaka. Na balubakata soki oboti mapasa bakobenga yo Chambour. Mais on n'a jamais appelé Mzee Chambour. IDPS viva. Mais tondima yo, puisque la loi du pays dit un enfant adopté a aussi les droits de partager aussi les biens de son père qui lui a adoré. Ozalaka mwana ado tondima yo. IDPS viva. Mais lobe mukolo wana ndeko Kabila Kanambe akenda kokutana na Fachibe to ayebisiye te soki oye na cité de Loya okoanvote kuna puisque milimu mabe osalaka na milimu ma kuna basango na basali nzambe basi basali deli pasteur mukuna ye asambe alobi milimu nyonso ya Kabila 1100 alo koya lisusu koanvote yango tokende pa mabutu CCC tokende kosolola ku tango bakotaki na sele Fachi akoti mutu ya libo puisque yende mukolonda oyebaka mukolo oyo Fachi azo pouvoir banda Mobutu akufa chapeau ya Mobutu na nilingenda na ye oyo atika baton na ye bapesa yango moto kaka tango Fachi azipu baye koloba Mobutu alobaka bopesa moto oyo bofongoli mote biso bana moya Mobutu tofongoli yo mote zuwa chapeau ya Mobutu ya lingenda ya Mobutu ya Fachi alobi vraiment soki Mobutu amibengi CCC ko alo biso IDPS tokozala CCC yango Fachi abengisa biso na stade aloba tokende na stade de ma tokende kobonza Kongo na maboko anza tozwa kadena topesa nza biso totikali na kadena tozi fongola topesi nza sikoyo nzamba koya mukolo nini mpona kofongola ti mukolo yesoko IDPS aza kaka na kate yango yokaki jama kayebisaka bango IDPS sera au pouvoir aujourd'hui demain tombola loboko kangabaz tombola loboko kangabaz Fachibe Kabila kaya kayuluse IDPS viva alors ndeko Kanambe Kabila bakendaki kokutana tango bakutani mbasolo lisir masolo miba lisolo ya liboso lolenge mboka ezota IDPS viva batoni Fachi Fachi atoni Kabila yo pe ozomona ndenge nini mboka ezota Kabila alobi non pour moi nazomona ke mboka ezotambola mala Fachi alobi te mboka ezotambola malamu te ndeko batu na yo otindeli ngai biso tosali na yo kowale ngai nazalaki na motema mala mais sikoyo yo oza na motema liku IDPS viva ndenge nini ozotinda batu biso toza na famille la coalition dit quoi la coalition dit dans la coalition il y a une majorité parlementaire et cette majorité parlementaire sont au soutien du chef de l'État c'est le chef de l'État qui est le chef de la coalition mais awa tango tosali coalition tout le monde autorité morale na autorité na président de la République. Or autorité morale, la morale dit quoi? C'est la science du faire du mais éviter du mal. Mais biso IDPS tout le monde a du mal, c'est-à-dire il n'est pas autorité morale, il est autorité immo. IDPS viva Fachibe Kabila kaya kayuluse tombola loboko kangabaz yango bakendaki kosolola sikoyo Fachi ayebisi boye yebake natikali na mikolo mo kote napesa bapeuple congolais kontara na kondima te lisusu ata nzete etelemela mutuka nanga na likolinga te vitesse ya mutuka nanga batelemisa yango ata eparola IDPS viva alors nde Kabila sikoyo atuni Fachi olingi nini Fachi alobi otindelaka nga baaventurier eke makambo ya bamandataire nalingi lisusu baaventurier nalingi bato oyo baza na morale mala bato na yo baza baimo bazoya mpona kotonisa mabomo na ba aussi longtemps que ngai naza na souci ya koyede peuple Congo
peuple congolais akende libo, peuple congolais ato, peuple congolais aba, peuple congolais azwa misa. Mais bango bazoya pona koya kotondisa mabumu na bango eloko wana na bo ba trouver déjà compromis. Yo moko koyoka so, okoyoka nini? Okoyoka nini? Okoyoka so ndenge ekobetama. IDPS viva, IDPS viva. Baye ko entamer point mosusu, le point de Delphin Kayi batuni. Kabila Kanambe atuni, Facha atuni pour Kabila Kanambe. Sikoyo Delphin Kayimbi akofini, Fachi aseke. Alobi, yonde ozalaki déjà na batuna. Tuna bango nano Delphin Kayimbi akofini. Ezanga te okotuna ngande na kotuna yo Delphin Kayimbi akofini. Alors biso toyebaki te tozalaki kiji toyebaki te moto aboma Delphin Kayi na bato baboma Delphin Kayi toyoki yango epai petit oyo directeur ya télé 50 Jean-Marie Kassa na tongo lelo alobi le président de la République et l'autorité morale du FCC ils se sont rencontrés, ils ont partagé sur les différents points. Il y avait des rouilles qui empêchaient la machine du président en place voter. Alors, c'est ce qui a fait que, c'est ce que cette rengaine entre les deux partis politiques, entre les FCC et les K, c'est ce qui a animé même la mort de Delphin Kayi. IDPS viva! Il faut comprendre que Makamoyo Alain Kitindo Aloba, il faut Fachi à protéger Bissonio, puisque ils ont le beau moko ya mwindo, comme nango Kabila Virisa. IDPS viva! Kabila Virisa, ça n'a qu'à éliminer Batunyo. Total aboye, Kabila le mette Fachi Tekana Elso, et ça va pétuer. Bapetio nde baluki ba désordre nyo nga nazalaki na motema mabete nga nazalaki na motema malamu tellement que na bandaki koluta na charge ya ki président na lobi nanu na pema na pesa bango nanu charge ya ko discuter na makambo etali ba ministère mais na yo komona ke bapetio bazoluka liwana IDPS viva IDPS viva nazo yebisaka nambe boye exacte que solo la na foachinde elobi masolo ici biso tozotikala vigilant mpona kotala soki makambo ekotambola malo topesi bango kaka sanza mo soki sanza oyo tomoni ke il y a patati patata dissolution ya pa tokodissoudre yango ande soki tomoni eza patata patata papa etienne na sia yebiso biso prenez-vous en charge biso tokosezwa en charge biso moko tokobanda koyemba IDPS o ekimisa mobutu o ebimisa muze o etikali mandefe o tolongoli pouvoir IDPS viva mandefu tozoyebisa yo ko se tromper na petite majorité oyo eza na parlement ou bien na sénat o banda ko bloquer misala ya chef de l'État puisque moto alobi yango Jean-Marie Kassa alobaki il y a ezalaki na bato ya coalition babandaki ko bloquer misala ya chef de l'État lokola bino moko botubeli kindoki na bino toyebi ya sikoyo ntango moto atubelaka kindoki etikalaka basalela ye délivrance bakosala yango epa bapasteur pasteur s'appelle IDPS pasteur s'appelle IDPS tombola loboko kanga bas fachibe kabilaka ya alors yango toza na kati ya koyebisa bango toza na kati ya observation ya makambo nyo soki tomoni ke eza na likambo ezotambola te biso moko tokozela meme te est ce que ntango toréclame na 10e kabunda asaleli biso mokanda est ce que kabuya asaleli biso mokanda moto moko asaleli biso mokanda soki tomoni ya mikolo oyo ke ezotambola te biso moko article 5 ya constitution elobi la souveraineté de la République démocratique du Congo revient au peuple congolais.
Alors, dans la démocratie c'est le pouvoir du peuple pour le peuple et par le. Ce qui te montre que ma cambozo tambola te pona mikolo. Bisomo ko to mizwa acha. To komi ko kende yinde tina kinga kati. Bisomo konde to ko kanga kabi. Kutu papa Etienne apesa ka bisomi. Apesa ka biso mission, ayebisa ka biso. Bome melanga kabi. Bome melanga yena bomo. Sikoyo tango apesi biso mission. To bandaki ko zela ngonga yeko. Ngonga yeko. Soki osali kaka erreur. Idepesa viva. Komi kosate pona ba majorité oyo za nango ya mo. Biso to yebisa yo osala déclaration à la face du monde. Oloba na kolongwa pouvoir lokola civil te, na kolongwa lokola militaire avec une balle à la tête. Tango batuna Etienne Tshisekedi wa Mulumba alobi Kabila est en train de s'étendre. Il va laisser le pouvoir en dos. Et les jours que l'IDPS prendra le pouvoir, attends, ça c'est mon bêta. L'IDPS viva. Est-ce que tant que Fachi a côté de la cité de l'Oya, l'ISA c'est bêta? Fachi a Kabila Longo en dos. Pour accompagner na Kingakati en dos. Akeko Fanda Kuna en dos. Pour bandi kota la biba arme Oya Zalaki Nango, to sopoto la en dos. Jalema Tobotoli en dos. Et Tikari Polele en dos. Kingakati Tobotoli ba arme en dos. Et Tikari Polele en dos. Yuma Tokangi en dos. Ba directeur Tozo Kanga Bango en dos. Kopekisi Kaleve a voyagé en dos. Yebisi Shada Ifanda na Kinshasa en dos. Sokobenge Sazoe Pote Aya Kosamba en dos. Sokokanga Kabila Kanambe en dos. Sokotindo Yena CPI en dos. Aboué. Libère ça déjà. IDPS viva. Parti au pouvoir viva. Banyangala katabileki bango biko. Bango nyoso bakotuna ngula boya kata sai. Alobi tuna me. Mema alobi na bango nini? Bandela. Bimbetela na maboko makasi. Politique comme elle. Politique comme Chile. Okokimela wo. Tous les frontières bekono. Nazo ebisayo. Zoé Kabila, Joseph Kabila, na parquet ya Gombe. Audition pour le trafic d'armes, pour la haute trahison. Le 30 mars, yebe là. O patapata mugama. Mugwa. Na selemba we. IDPS viva. Balukaki yango bako silisa ya. Toloba te. To panza te. Directeur ya Robanku Mugama te. Abeda Chour Mugama te. Tala. Awa lobi na conseil des ministres, chef de l'état lobi babongisela ye si pavillon na prison ya Makala. Yebe. Okoyeba sikoyo ke non fachaza mwana maye. Toko bandana nous information ya liboso politique. Toko bandana conseil des ministres. Na conseil des ministres chef de l'état lobakini. Okoyeba le pourquoi Kabila atindi batu na hôpital du cinquantenaire. Bayiba ebembe ya Delphin Kayi. Bakutani na kamwinasa. Babeti bango matuzande. Baki marate basalini. Sikoyo bozo bangani. Tokolobela bino na rencontre ya chef de l'état na Hippolyte Kanambe. Basolola kini. Kanamba le larata salini. Oh, je suis à l'insécurité. Okolela yo non. Awa nazo yebisa yo politique combien le. Tokolobela. Comment stratégie à États-Unis à mettre en place chers combattants? Fachi Aboyi co-signé ordonnance, il y a bon gouvernance, il y a gouvernement. Et ça n'a même il ne peut se vivre. Aboyi co-signé il y a Abotoli Ilunkamba pouvoir.
pouvoir nyonso ekomi epa Fachi be Fachi abimisi Hippolyte Kanambe Kazemere bolo mukolo wana ler bakutani na sele abengi Kabila ayebisi ye yo opesi injonction na ba ministre babanda kobude ba action na ngai ezala mbala ya suka Kabila wanga na kata salini alobinga mokonzi na tikala kopesa ta injonction moko soki mutu asali ba je mukama Fachi alobi ya solo Kabila ndima kata salini abimisi papier signé acte de bon corps asigna kata salini l'air babimi libanda nemi asimbi mutu na maboko na mu alobi Kabila osigné pona ni Fachi beti bango kindo IDPS viva na yebisaka bino papa ba Fachi azaka commerçant abeta bale na tout puissant mazem ataka afumbwa azapo grand po yo yebi papa ba Kabila oyebi mama bango oyebi papa ba Madidi oyebi mama bango IDPS viva Kabila simbi mutu alobi azinga na mouve matina signé na comprendre yango awa oko comprendre que stratégie ya Fachi zokande ba ministre nyonso ya FCC bazali na ba dossier Fachi alobi que procureur a prêté serment dossier moko na mo bakobandana Janine Mabundu yaka koto osalaka ministre ya portefeuille 50 mois impayé ya onatra eke yuwa Thomas Luwaka yaka koto mbongo ya avenue université ekenda wa IDPS viva sele ya laguli ya finance yaka fanda a l'air osalaka directeur ya cabinet ya Matata Mpo IDPS viva mbongo ya Bukangalonzo ekenda wa FCC baleli okolela yo nana tombola loboko ganga ba awa sikoyo sans plus tarder nanu tozo bandana arrestation ya directeur monsieur Martins oyo ya Roban okoyeba asalini bakangeli ya wana matete na mate inde na selemba wo mutu ya liboso asepela Mike Kamer jitegame alobi Fachi umela uji wanza ngaite Mike Kamer tombola loboko kangaba Monsieur Thierry Thames Ozare. Imaginez-vous que Thierry Thames va virer na Robank 60 millions de dollars américains. Ya kamati mbongo wana abimisi 23 millions. 37 millions na poche. Bango na papati. Bakamati bayeneti yoyo yaba. Balongo musa. IDPS viva. Mais comment au cause de 37 millions ya peuple congolais au sakanana ya Abed Achour oyo bayemba kawana. Umukama. Mukamate. Zokande biloko ti ezomata ezapona Abed Achour. Mais comment ça fait-il yo ozomata biloko? Chef de l'État a lobby basa la inspection. Ya ba société nyonso oyo bateka ba produit ya première nécessité. Batindi ba inspecteur ya finance ba auditionner. Ba koma boye abengana na bango ta salini. Ba bengi kamwina sa ba lobby awa tipo oyo azobengana biso. Kamwina sa peut pas Abed Achour. Yo yebisa biso azobengana la bango ni. Abed Achour alingali ya munoko. Balamoko mukama mukwa nanere eloko ya liboso na dossier ya Abed Achour. Chers combattants, sokande balibane bafutaka taxi ya l'État bazali atana mukanda moko ya société oyo ezali enregistré na l'État te babandaki kosala nini voir kutuna snel bafutaka te babandaki kosala bakangisi kaka mbongo chaque fin du mois na kingaka te. Si comme on est sorti de supermarché, to ba boutique na bango. To somba ba biloko tikala ba 30 francs ba 40 francs. Boeta. Mbongo wana bazongi sarate. Okomona ba pese ou soit bazoka ou soit bonbon. Ce qu'on a ba mbongo wana etikala ba 30 francs ba 20 francs. Il de pese viva. Ce qui va totaliser ba mbongo nyonso wana selon ba inspecteur ya finance, ba lobi par jour ba cote sara di moins 300 000 francs congolais. Mbongo wana siko nde ba futaka ba congolais na biso. Bafutaka bango pe bientôt. Awa yoka deuxième dossier.
Deuxième dossier ezali Balibanais batika bangashaka ba Congolais peu tant qu'il y a droit de travail na biso. Mutu soki asali déjà musala après 3 mois il faut ba engager ya ba pesa ya matricule. Bango basala kayango to. Il y a des Congolais oyo basali 25 ans de service na Balibanais basana matricule awa sikoyo fachi ya pesi bango 6 mois ya pa. Ceux qui sont en ordre de matisio avion feu. Tichebino. Mais en entendant Abed Achou na aner ba ebisi longola sapa longola se fanda na pesa bacho mugama mugwa lelo lo moko komona inde na selemba we awa sikoyo mama na likambo ezali nini fachi équilibre owi kolo to salela bango kaka boy ida pesa viva fachi équilibre awa sikoyo fongola matoyo oyo na Rwanda ekomi opesi mbwa abo toloba te topanza te tombola loboko kanga ba Kabila na batu na ye bakotuna ngula boya kata salini alobi tuna me alobi nini ida pesa viva Delphin Kayimbi na niveau ya Rwanda famille na ye mama na mata bazo akize Kabila ke ye mutu abomi Delphin Kayimbi alobi koma Kabila koza la mutema mabe abomi camarade na ye ya bomo ide pesa viva mais biso awa na Kinshasa toyebi ke Delphin Kayimbi aza Congo awa sikoyoka fachi ake kozwa MONUSCO yeba ke diplomatie ya États-Unis ebata marasima ya MONUSCO bango sikoyo bato bazo sala ba enquête c'est là ba enquête na bango Delphin Kayimbi amijembiki te Delphin Kayimbi azalaki assassiné ndenge babomaka Katumbe mwake IDPS viva nazo ebisa yo Kabila misetelaka te salini awa sikoyo ka. Selon les sources précises, les funérailles du général Delphin Kayimbi se tiennent au Rwanda dans sa résidence privée. IDPS viva. Mendenge nini matanga ya Congolais ekende kosalema na roi. Botindi sikoyo batu baya ebembe ya Delphin Kayimbi. Bakima rate basali nini. Zokande na hôpital du cinquantenaire, chers combattants, Kabila abomba baminduki ebeleku yango oyokaki au courant de la semaine. Chers combattants, ba chef de renseignement nyoso ya Afrique, ba chef de renseignement nyoso ya ba pays voisins na biso na Goma na réunion stratégique IDPS viva. Premier jour, deuxième jour, chef de renseignement ya Rwanda akimaka réunion ta salini okimini tolobato. Je vous dis makambu ya guerre na este abu banda Kayimbi akufaki na este kuna bazobo malisusu batu lobi bakangi le 2 mètres ya ADF kombo na ye Zaiko na mosi na ye ya Ugandos IDPS viva. Congolais aye abeti masasi kotite nazo yebisa yo américain aye américain ataka ndunda ataka mamba ataka fumbwa ataka mazout ataka pétrole ataka matuza ba calculer Zaiko babeti ye penal lisasi ya mande ekotaka te salini mbala moko bakutani na Marie Misa asaka na brasa yebela ba avancer ba récupérer plus de 100 ADF oyo babandaki commenter coup fatia neutraliser bango ta salini awa sikoyo yoka IDPS viva denge tozolo bana yo awa Francis Kalombo na IDPS Valentin Mubaki na IDPS Lambert Mende na IDPS bamoni ni toloba topanza tombola loboko kanga ba bileki bango biko IDPS viva. Parti au pouvoir viva. Tolobato. Je vous dis, Fachi Azali stratège. Tout ce monde-là va comprendre que Imperium ya Congo,
ezali epai ya Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo awa yeba keno Francis Kalombo na IDPS Valentin Moubaki na IDPS Lambert Mende na IDPS Puis Mwabilu na IDPS bamoni nini pokala mingi te Kabila mukama toloba topanza Kabila ezowe auditionné par le Conseil national de sécurité. Le déboulonnage en cours de téléchargement. Zoé est interpellé encore pour le cas d'assassinat d'un roulage sur l'avenue Poilour. UDPS c'est vivant. Ezaya Koyi. Awa Mindele Bakomi Boy. Balobi le président Félix Tshisekedi sur les traces de son père, le docteur Etienne Tshisekedi Wamulumba, mwana Wamuki. Tombola le Bobo Bangaba. Okolela yonana. Fachi asaleli bango politique ya éleveur. Abwaki lisango azongisi soso la narate asalini malembe tina ndako Kabila na kati sowe na kati tule Rwanda na kati fataka nga rapport ta salini okotimela wa okolela yonana papa Tshisekedi avada ye alobaki Kabila na batu na ye bakolela na munoko ya mbo bakolela na munoko ya mbo awa sikoyo yoka mama na dossier Jean-Claude Muyambo Jekoko Mulumba Bakei ba porter plainte na niveau ya CPI bafundi Kalev Mutonda pour la torture na violation ya droit de bafundi Hippolyte Kana pour na assassinat ya Rossi Muke IDPS viva tela Ezaya Koyi na rencontre ya Fachi na Kabila Fachi atuni Kabila yebisangai concernant makambo oyo États-Unis alobaki na yo oluka pays ya exil aussi déjà payé toi aussi Kabila fonda rakimi ata salinin Fachi alobi sala déjà oluka mboka na yo ya exil kala mingi te Fachi azokende Japon na Japon Fachi azokende kobina mbeya te IDPS viva Fachi azokende kokutana na Joseph Borrell oyo azali numéro 1 ya diplomatie ya Europe mobile azokende kokutana na Marc Esper oyo azali ministre ya défense ya États-Unis d'Amérique États-Unis atera ndunda atera fumba atera matuza chingo awa sikoyo yoka na conseil ya sécurité ya ba agent ya renseignement ya ba pays voisins na biso nyonso parce que munguna po asa la rébellion il faut kende na ba pays voisins na biso voilà pourquoi Fachi salaki politique ya bon voisinage ya ko reprocher ba voisins nyo sikoyo na boule ya États-Unis azo utiliser plus Angola parce que Angola a traversé sur 100% ya ba frontière ya RDC a traversé 60% à partir ya Katanga okokotango Lomami okokotango de Kasai okokotango Bandundu ba Congo okokotango IDPS viva États-Unis alobi alinga sala de Fachi na Lorenzo ba alien aye stratège ya Afrique mobile abengisi ba chef ya renseignement nyonso ya Afrique na Goma omeni comment ko sécuriser ba frontière ya République démocratique du Congo na kati ya réunion tomoni présence ya MONUSCO na général ya département ya Africom kombo na ye Stephen de Miliano IDPS viva Stephen de Miliano abotami ndenge ngana yo tobotami te toloba te Stephen de Miliano abotami bazu semence ya mama na ya papa basangisaka te basalimi bache yango na laboratoire nde général américain wana abotamaki sikoyo ndenge aza wana asekaka te asekaka une fois par an yeso to tali na réunion elongi ya koka ayebi papa na bango te ayebi mama na bango sikoyo na déclaration na ye alobi batindi biso awa et pas de notre trompe tu tosala musa mutu nyonso akotelemela vision ya Tshilombo akokutana biso États-Unis na nzela na IDPS viva alors kala mingi te tozobanda kofrape batu nyonso chers combattants. Donald Trump a outil qu'on nommé un général noir. Comme on a George Brown Jr.
azali d'origine congolaise. Il est père c'est vivant. Tout le bateau. George Bowen ayeki na Congo kokende ko inspecter Kingakati neti un touriste rwandais. Lera komi na Kingakati alobi na Kenya roi. Kabila alobi oyo ndeko na ba. OK. Il n'est pas se vivant. Zokande ayelaki mission ya États-Unis da. Lera koti na kati. Zokande azalaki na montre ya espionnage. Ba découvrir que na kati ya Kingakati eza na des cavernes. Caverne ya liboso ya mibale ezali na ba arme chimique. Tipona sali effort. Azu ba code nyo na États-Unis. À partir ya des États-Unis ba désactiver yango na minute oyo et comme ba jouer. Les razongi, Donald Trump a tué général ya force aérienne. Il y a États-Unis d'Amérique. Awasikoyoka. Il ne peut se vivre. Ba découvrir que Kabila a na 3 sites terroristes na niveau d'Afrique. Aza na site moko na Somalie, aza na site moko na Sierra Leone, aza na site moko na Tchad. Pour na créer insécurité na Sahel. Yango moni États-Unis a créé département américain a nommé Nani Peter Pam neti envoyé spécial aux États-Unis na Sahel. Et ça pour na koboma moto à la source parce que les États-Unis, Japon, bazana bosenga baya convertir na Congo ande. Ndenge tozolo banabino mituka ya Toyota ekobanda ko selema na ko. Omoni na mama poto en face ya mama poto. Bakomi kobeta tola rouge wana na Kasavubu. Donc place wana bazotonga usine ya Toyota. Balobi usine ya Mitsubishi bakotonga yango na Chango. Il ne peut se vivre. Mitsubishi to changer ngo kombo to komi sango Mistufa. Oboyolo. Papa bino toyebi. Mama bino toyebi. Papa bino Donald Trump toyebi. Papa tikela biso makele. Lekela moto. Pona lelo abu. Banzi vraiment. Bonne la président René ça. Président René Zoya, bonne la parole. Ibana chana eskamonde Elengi Irano chala eskamonde Elengi